Ngewabumba muntu mpe muna kifani kyaku wavangila muntu mpe Vutusisidi ngeyewe na yelendo Gyavuluzenza yevobunga yo mpe nanyolenda kutukotesa Vutusisidi ngeyewe na yelendo Kyavuluzenza yevobunga yo mpe nanyolenda kutukotesa Fuma mbanza ngefumu Yesu ngewasamazemenga munitu wako mwavanati voke mukumaketokwe Fuma mbanza ngefumu Yesu ngewasamazemenga munitu wako mwavanati voke mukumaketokwe Vutusisidi ngeyewe na yelendo Kyavuluzenza yevobunga yo mpe nanyolenda kutukotesa Vutusisidi ngeyewe na yelendo Kyavuluzenza yevobunga yo mpe nanyolenda kutukotesa Tata Nzambe salisa biso Tata Nzambe salisa biso na pasi oyo tokomonaka longola bandimi baso posa ya mokili opesa bango posa makambo na yo pamba te bobangi bwa Nzambe bojali lisusu te bajali kowela bisengo bya mokili bajali kobosana bokonzi bwa likolo nyonso wana bososoli bojangi biso soki totali na mokanda mwa Nzambe bobangi bwa Nzambe bobandeli bwa mayele na ntango moto akozangaka bobangi bwa Nzambe ntango wana masumu mayelaka ye o Tata Nzambe limbisa biso o Tata Nzambe limbisa biso soki totali na mokili mobimba kimia ezali te bato batali koboma na bango na bango lokola biloko bizangi ntina o Tata Nzambe limbisa biso o Tata Nzambe limbisa biso Tata Nzambe salisa biso Tata Nzambe salisa biso na pasi oyo tokomonaka longola bandimi Bandimi banso posa ya mokili, kopesa bango posa makambo na yo, pamba te bobangi bwa Nzambe bozali lisusu te. Bazali kowela bisengo bya mokili, bazali kobosana bokonzi bwa likolo. Nyonso wana bososoli bozangi biso. Bandimi bazali ebele na mokili, soki batosaka mbele mokili motuwana. Bandimi mingi bazali kokufa e, mpona nini? Mpona mosolo.